Mbote mbote bandeko batali ya Red Kilumbu Shembo TV, napesi bino mbote na baabone na ngai na bo baza baabone na ngai te, bambote mbote na bino. Bokotaka toujours komi abonaka, kolike na koyeme na kotiaka commentaire ya mafinga to ya malamu, esalaka biso toujours malamu. Awa na ntango tozolobela matière, nazongi lisusu na nsima moke, matière ya mwana Werrason. Biso nyonso tomonaki ndenge Gladi akendaki, bayaki kobala ye. Ntango baye kobala ye, bato nyonso na internet moke sur 100%, ata 80 nyonso bafingaki Gladi, bafingaki mobali, balobi Werrason ndenge nini akondima mobali aboya kobala mwana na ye. Tolobaki mwana moninga abali, sepela. Ebele basepelaki te, modele bamonaki mobali ya Gladine, biso bamonaki aza ndenge nini, soki ndenge azangaki batatu ye, ndenge azalaki mbinga te, ndenge azalaki nayebi te soki azalaki kitoko te to azalaki mabe, nayebi na nini bato basepelaki te. Mobali oyo Gladi ake kobala, yango nde balobi Werrason aza zoba te, amonaka mobali oyo bino bolingaki te wana. Me Werrason na libota nde na famille basepelaki makasi mpona mobali wana. Botuna nga nini, nzoka nde mobali wana, yango balobaka ke l'apparence trompe. Motu mosusu okomoni aza milliardaire, me alataka nde lipapa, alataka nde la gomme, lipapa toilette na kilote na mokuse ekatana. Yango omona ata nso bato mosusu baza bariche na poto awa, soki moto wana aza riche, ondima te. Omoni eta mosu alati kaka baketch na ye, alati pantalon kaka ndenge wana, asimbi chasse na maboko, azotambola, nzoka nde milliardaire riche monene wana. Yango omonaka mingi mpe na bapoto, komona bakolo bao baza na bakompagnie ya minene, omona esika ezala compagnie, par exemple restaurant lokola bakepsi wana, ba Angry Jack, bakompagnie kaka barestaurant monene, amisali lokola employeur, aye koluka mosala, ameki nano bato basalaka kuna, atala ndenge bato batraitaka bato, akoti na atala nano ndenge nini soki moto asika akoti, ndenge nini batraitaka ye mpe bato ba ancien ndenge bazalaka. Nzoka nde yo ozotraite moto wana mabe, oyebi te kolo restaurant wana sukasuka ntango kaka koyebi soki ekolo restaurant ye wana, o okosenga baexcuse, mosala esili yo. Ndenge wana nde na mokili ezalaka, bato nyonso bazalaka ndenge moko te, bato nyonso bazalaka vantard te. Soki aza milliardaire, aza mwana moto ya mbongo, aza mwana milliardaire, mwana millionnaire, akolakisa te, to aza millionnaire, akolakisa ba richesse na ye te. Mwana Werrason wana eza na ntina, Werrason ayebaki ye deja, asepelaki ne mwana mobali ya Gladi wana aza grand pilote. Bota kaka na age nde wana atangi pilotage na poto. Gladi alingelaki epamba te, Gladi alingelaki epamba te. Bandeko, bomoi botikali na soni. Werrason ake kokaba mwana na ye epa moto aboye, bazwi bakomi kocomparer mobali wana na molobeli ya bamama, mpo molobeli ya mama babaki baza na ye soki famille na Gâteau Business oyo ayemba na bato mosusu, bakoma kocomparer mobali na Gâteau Business. Bomoi sikoyo abani, ayebi ntina nini abalaki mobali wana. Werrason ayebi ntina nini andimaki bokilo na ye. Bazalaki bato moko simple, balingaki balakisa yango te, nzoka nde mobali grand pilote nde bozomona age wana. Oyebi pilote na vol moko akendaka, azongaka, azwaka combien? Bomoni bino bolingaka kaka mobali oyo ayaka komilakisa, koya mobali moko mbinga kitoko oyo akolakisa bonheur na ye. Sukasuka libala mpe ekufaka, ebebaka. Yango nde babaka koseka motu te soki oyebi nanu vie na ye te, kotia point na vie ya motu te mposo nanu oyebi vie na ye te. Mobali ya Gladi aza un simple jeune homme, ayebi ntina nini balinganaka na Gladi. Kolingana bango na Gladi ndenge wana ezalaki te ke balingani kaka lelo lelo kaka babandi libala, seki babanda kala, bayebana kala. Mpe na kati wana mpe namoni ezaki baparent mpe bayebanaka deja. Etika kaka mokolo kaka Nzambe akokisa oyo bakoya ko bakoya, baparent mibale bakutana, bayeba kobalana, mwana bana na bango bayeba kobalana. Botika kojugeaka motu avec l'apparence, botikaka kojugeaka motu, oyebi motu wana te. Gladi wana akuta kaka po to ngilingilingilingi, azwaka mobali kaka lelo lelo akelakisa papa na ete seke bayebanaka kala, bayebanaka baniveau ya baétude, mpo Werrason wana ndenge aza wana aboti bana mibale, atangisi bana ndeti na université, akolinga te ke azwa mwana na ye akende kobalisa epa motu moko boye atanga te, epa motu moko boye, moto apusu to motu moko abobomoni. Esika bolingo ebandaka, babombaka oyo bazaleli, bayaki kolakisa te ke baya koloba bango ke e mobali ya Gladio aza boye, aza boye wana. Soki bayaka na lisolo wana mokolo oyo kaka oyo bayaki kobala wana, bino nyonso bolinga e mobali Gladi azwi mobali ya pilote Gladi. Bo botika intérêt, intérêt eza na ntina. Ntango ndenge wana bato balinganaka na intérêt, mabala mabala ekufaka kaka. Omonaka mpe moningo alongaka na intérêt, bolingo wana ekufaka, ke camaraderie wana ekufaka mpo intérêt eza bien te na mokili. Bojugaki mobali Gladi mabe, bofingi mafinga nyonso ya mokili, mais approuve bino avec les études, approuve bino na age wana mosala asalaka, akumbaka avion likolo. Est ce que awa na mokili awa boza na combien de pilote awa na Congo oyo ya ba age wana bakumbaka ba avion, hein? Balobaka mwana moninga abali sepe asoko botike na soni nde kaka lisolo naye kobetela wana eza mwa matière namonaki mpo te bakodefinir ke Werrason aza zoba te na mama Sylvie Mapata bazwa mwana na bango kaka boye babalise pa moto bayebi te. Seke Gladi na mobala bayebana kala depuis baklasse na bango ya université, mpe mobali aza grand pilote, abanda kokumbaka biso na baavion kobima Paris, France, Amérique ti Kinshasa. Sikoyo bino tobanda kofinga ye, bino bajeune garçon, bamama, bomoni botike na soni, botike na soni. Bofingi Werrason modèle nyonso, bofingi Mapata modèle nyonso, bofingi Gladi modèle nyonso, bofingi mobali ne modèle nyonso. Ne juge point. Nzoka nde mwana yango amibatama, amibomba, asali système ya bamilliardaire. Nde bamilliardaire mosusu bomwa bazotambola mapapa, azotambola na jean, azotambola na chaussette, ta mosusu mpe pantalon epasuka, etoboka. Nzoka nde mbongo etonda. Yango nde napesa bino exemple. Papa moko abalaka, abotaka bana misato. Ntango aboti bana misato, papa na misali ndenge nini? Azwaki na mbongo ebelaki, kogagner mbongo ebele na loto, soki bamilliard. Abi mbongo, ngai nakomi mokolo, nakozwa mbongo nasala nango nini? Tika nameka bana na ngai. Kepa mwana na liboso alati mabe, alobi: "Mwana ngai, ndako na ngai esika bana kofanda na mboka eziki na nini, akofanda epa na yo awa." Mwana alobi: "Te, te, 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 papa, mobali na ngai kolinga te na ndenge ozaleli, place eza te." Ah, papa insiste mwana na boye. Papa azwi sakoshi na nde sakoshi saki ko kaka saki ya loso. Nzoka nde atiakani mbongo na saki ya loso. Mwana akondima nde akozwa bomengo wana. Nzoka nde papa saki ya mbongo wana asaka kotambola nango. Bango bazomonaka eza kaka saki kaka ya bilamba nde papa bango alataka mabe wana. Akepa mwana mibale, ayebisi mwana mibale: "Mwana na ngai, ngai ndako kuna batumi, naza sika kofanda te, koko permettre ngai na kofa." Mwana mobali: "Te, te, te, mwasi na ngai akolinga te, papa boye te, oza sali te, yo ozonga kaka na mboka kuna okozwa ndako." Papa na abondeli mwana boye, papa mpe adiskutaka te, azwi saki na ye, atie na mokongo saki ne wana ya loso wana. Nzoka nde mbongo na mbongo totiaka saki, ezalaki saki kaka raphia lokolo batiaki kofi bilamba wana, batiaki kofi bilamba epa mama Alia wana. Saki wana etunda mbongo. Akepa mwana ne misato, akela ndeti na mosala, abi: "Mwana ngai, nga kuna na mboka moye eza lisusu te, tande kutu nde nalati, batumbelanga bilamba boye boye." Mbala moko mwana na alobiki: "Ah, merci papa, problème eza te, oza papa nango, okolisi biso. Lelo soki tozali boye, tosisi bauniversité, tokómi na baville, tokómi na bandako, tokomi kosala, eza mpona te yo papa na ngai. Sikoyo eloko omona mpasi boye na bilamba olati epasuka, papa na ngai, ozangi ata valise otie bilamba na yo awa, problème te, fanda awa, zela nasala mosala, tokende kwana kofanda na ngai partir lelo epai na ngai ti mokolo moko okobima." Papa nazeli mwana bakita, bakomi kaka epa mwana wana, ayebisi mwana na ngai: "Merci na mwana bana na ngai nyonso, yo nde olingaka ngai." Mbala moko papa nafungola sakoshi wana batiaki lokola kofi bilamba, mbongo na mbongo. Alobi: "Napamboli yo na beni, ozwa mbongo wana, à partir ya lelo tika kosala mosala epa bato, fongola kompanie na yo." Yango wana babi banégligeaka motu te. Tonégligeaki mobali, tonégligeaki mobali, bato bafingi mobali ya mwana Werrason. Tokande mwana Werrason ayebaki bonheur nini eza epa na ye, Werrason ayebaki bonheur nini eza epa bokilo na ye. Lisolo mpe esileli wana. Bino bato bolinga bana bato babala te, botika makambo wana mpo boza na bana. Soki olingi esengo, ozosepela na esengo ya libala mwana moninga na yo te, seke yo yo bana no mpe bakobalaka te, bakobalaka mpe place ya malamu te. Otosekaka bana mibali oyo baza kobala bana bato. Olingi bana bato babala te, olingi bana bato, olingi bonheur ya bato te, seke okosala eloko pamba. Nyonso wana kosala yango nde babaka tout se paie ici-bas. Tala mwana wana abombaki nini, azaleli. Tala tala bavideo nyonso ebimaki liboso, jamais bapresentaki mwana aza pilote. Ye koyebana kaka na nsima. Bokotokoto, bomi abonner na Red Kilumbu TV. Masolo eza wo, masolo eza wa. Linga bonheur mwana moninga, mwana moninga abali, sepela. Linga bomengo, bomengo, bomengo ya mutu na ya bana baninga. Ekosalaka yo bien. Ntango ozosepelaka na bomengo ya bana baninga, ozosepela na bolingo ya bana baninga, Nzambe mpe akopambola yo bana. Soki osepelaka te, seke Nzambe akotikaka jamais kopambolaka yo. Yo moto ya mafinga, moto ya badepartement ya mafinga, departement ya songisongi, departement ya lokuta, botika ta sikoboki soni bino nyonso. Wu na wololi bino wo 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 wo. Bomonaki Gladi ake kobala eloko pamba, me tala oyo Gladi ake kobimisela biso. Wu mawa na bino. Okotokoto bomi abone na page na nga La Cuisine Arrête Kilumbu Shembo na Arrête Kilumbu Shembo TV na TikTok. Ok, mabe ya Arrête ezali wapi? See you, bye.